Solo tozali bana ya Nzambe Tata oyo tobengi aza mozwi na nyonso. Nzambe akelaki likolo mpe na se, asi abongisaki nyonso mpo na bana na ye. Tokokelela te mpe tokozala babola te. Lokola toza bana ya mokeli, ifo tozwa nyonso, toza komerite esengo ya Nzambe. Ah ndeko, mpo na nini pasi na bomoi na yo? Ovandi bambula ebele, obalaka te, obotaka te, mosala kutu ozwaka te, ntango osilisa ti lelo ozaka na ndako ya baboti 40 yango ebele, ozangi na célibat. Olongwa na kati ya kekomba, olongwa na kati ya chômage, blocage. Foloba non, na mérite yango te, jamais. Bafiancé kotika yo ntango nyonso, est-ce omérite yango, yaya? Eza maladi ya molimo. Kaka Yesu nde moto akoki kobikisa yo na maladi oyo. Ozwa délivrance ya bomoi na yo. Kokufela bana ntango nyonso, est-ce omérite yango, papa? Non, na mérite makambo te. Fo nazwa changement au nom de Jésus Christ. Gloire à Dieu. Kodefadefa na bomoi na yo, est-ce omérite yango? Jamais. Kobelabela ntango nyonso, est-ce omérite yango? Ministère ekolaka te, est-ce omérite yango, mosali ya Nzambe? Na mérite yango te. Kufa na libota na bino mbula nyonso, est-ce bomérite yango? Jamais. Lelalela ntango nyonso na vie, est-ce omérite yango, yaya? Échec ntango nyonso na vie, est-ce omérite yango? Na mérite yango te. Mobali kozwila yo bambanda ntango nyonso, est-ce omérite yango? Jamais. Kosanga voyage ntango nyonso, est-ce omérite yango, yaya? Kolelalela ntango nyonso, est-ce omérite yango? Na mérite yango te. Mitungisi ya bomoi na yo, est-ce omérite yango? Mbasu babwakela yo moninga, est-ce omérite yango? Bobolela ti nzoto na yo, est-ce omérite yango, papa? Na mérite yango te. Okangama na condamnation, papa na nga, est-ce omérite yango? Jamais. Bambula na bambula, basusu babongaka, yo bongaka te, moninga. Yebisanga, est-ce omérite yango? Yango naye kolakisa yo, monganga molimo e, oyo ozali komona ezali maladi ya molimo e. Docteur moko te akoki kolongola yo célibat na nzoto. Munganga moko te akoki kolongola yo blocage oyo mitungisi. Ndeko na ngai, ezali makambo ya molimo e. Tika nabengela yo munganga Yesu mobikisi e. Monganga molimo Yesu. Yesu nanga, kita monganga, obikisa mabota e. Babeli babika. Yesu e. Monganga molimo. Yesu na ngai, yaka tobika, yaka tokangolama, munganga e. Babeli. Totyeli yo misu e. Ngai nazokoka lisusu te, Yesu na nga. Pasi elati nzoto, bobola epolisi bomoi na ngai. Nakende lisusu wapi? Bipai nyonso nabeti bikuke, esimbi te. Oyo eza maladi ya molimo, yaka obikisa ngai. Tikanga mpe nasimba yo lokola mwasi alitanga makila mbula 12, asimbaki songe elamba na yo, abikaki. Nga mpe nasimba yo, bobola na nzoto na ngai ekima e. Yesu, nga mpe nasimba yo, pasi etika bomoi na nga. Monganga molimo Yesu. Sala nalongwa na bowumbu ya famille oyo ekondane nga. Nzambe na ngai ye, amunganga ye. Yesu na ngai, Yesu e, Yesu e, obikisanga papa. Koluka nsima bota, namela batisa na ndenge na ndenge, ya bololo, ya mwindo mpe ya pembe, nazwa mabota te. Nakenda epai ya bamédecin expérimenté, engai ko basokola batrompe. Papa, nazwa bana te. Nzambe, yokelanga na ntina osalanga mwasi ya mabota. Mpo nini naza na tolo, namelisa te? Esengeli namelisa bana. Nasusoli, eza likambo molimo. Monganga nanga, sembola loboko, yokangola ngai. Monganga molimo, ah, yaka yosunga ngai. Monganga nanga, sembola loboko, osunga ngai. Ngai mwasi kitoko boye, mpo nini nazobala te? Nzambe yo moko okela mobali na mobali na mwasi na ye, mwasi na mwasi na mobali na ye. Wapi yanga mobali? Esalanga na mokuwa miseka. Wapi nga nabimelaki? Wapi yanga mobali aya kozwanga na libala? Naluki monganga, waladi na ngai ya condamnation, ekanganga ya célibat e. Monganga e, monganga molimo, kamolanga na condamnation eumela. Kaka mwasi aloba na ngai, ngai nakoki kobala te. Likolo eza mabale lolondi, yolobi ngai nakobala e. Monganga molimo, sala. Ngai natamboli, natamboli koluka vilanga mobali, pasi, kolia na pasi, nalata na pasi, natambola se nasenga, naluka mosala, nazuwa te. Ngai vie oyo namérite yango te. O namoni ekomi likambo ya molimo. Naluka dokotolo oyo ya molimo, Yesu yaka. Yeah. Oh, Yesu yaka. Mama, eza normal te likambo oyo. Fiançailles liboso ayakei, ya mibale ayakei, nazobala te. Basokoli nga, nzoto ezosimba te. Ah, mwana nga, oyo eza makambo ya maladi ya molimo. Ifo Yesu nde akota likambo na yo. Kobala okomona nga mwana mobali, natangi na silisi, nawubelika na ndako ya baboti, mwasi azobotelaka wana. Eske nzambi na ngai ekosimba te? Te, eza normal te. Mpo Nzambe akota likambo na ngai ya solo. Ndeko, soki makambo ezosimba te, mwana mobali na âge no boye, ya maladi ya molimo, fo luka Yesu kobika. Ah mama, nake libala esengo, me nazobota te. Eza normal te. Babaki, batongoli, wapi mabota te? Oyo eza normal te mama, ifonga mpe na bota ya solo. Omoni, likambo eza likambo ya molimo. Yesu nde fo apesa o mabota, mpo ye nde apesaka bana. Toluka Yesu, eza normal te.